dans votre émission Shot News avec Eki Bumba, votre humble serviteur. Toujours dans notre site PHP Media. Lelo Tozan a direct, vous avez constaté, Tozan a direct na Papa Nabiso, prophète Sami Lukaou, Oyo Tozan a eto Solola. Toujours na thème monene Oyo Zali, l'intervention divine. L'intervention divine ezanini, ezali nyoso Oyo Zali ngolu kouta na Nzambe parce que ba force Nabiso tende zo sala ete. Bino botala bisoto zala awa soki na ngolu na ete soki na intervention na ete toyebi biso nyonso surtout mokili eza dérangé na maladie moko oyo ezali grave pandémie oyo ezoboma baninga misusu bakufi toleki bango na makasi te na mbongo te na eloko moko te kasi bango baza te po biso tozali po intervention divine ezozala nanu liboso na biso yango wana tokointroduire déjà invité na biso du jour na cérémonie monene oyo ezali awa kati na oyo esika. Bonjour papa prophète Sami. Bonjour papa Eki. Boni santé, boni musala nzambe. Santé malamu, musala nzambe malamu, ngolo nzambe. Voilà, papa Sami biso tokokota na ona mituna te soki opamboli biso te na libota mobimba oyo ezotala biso a semet momo. To bondeli nzambe. Mokonzi na pamboli. Nzambe malamu, opesi biso mokolo malamu. Ezalaki likambo ya kobongisa lelo ekomi réalité. Kolo yaka otambola na biso. Tutiki na maboko na programme na biso nyonso. Impacta ngo onction na yo. Na biso ba technicien na bawe bakolanda biso pe bazolanda biso. Kamba ibandeli pe suka tambusa ngo na molimo no santo. Na kombo na Yesu Masia ndetolobi. Amen. Amen. Voilà. Tokoti déjà na masolo papa intervention divine 5e partie. Nino bombeli bana nzambe lelo pe na moni lelo toza penza lisanga na ba mama ba kambi et puis bande konyo surtout kati na oesika. Ndambazo lokumu kwa pesi biso lisusu makasi. Donc tozo continuer na ba témoignage na biso. Tozo continuer na ba témoignage na biso. Ndenge tolobaki avant-hier intervention divine tolobelaki ndenge nini na témoignage ora na bikaki. Landaki kuna adversaire nanga pesa kinga na ténèbres. Oui. Bongo nzambe mutasala ki po batuni o sala ndenge nini siko kuna siko na pesi ba pesi moya ko zeza akate. Donc lelo tozo combiner tolobaki po na domaine na finance pe na domaine na maladie. Alors na domaine na finance nazaki na problème moko makasi. Na ba vision na on tolobi ke nzamba bande ko sailanga déjà batakala. Papa le nazo ba homme d'affaires. Papa na ngai na Kimpemba pasteur Tseka. Pasteur Tseka na Kimpemba. So nous na batu ba yebi Kimpemba na ba Congo. Donc ba koyiba papa na Tseka. Alors, l'air nazo longwa awa na kende commerce na ba Congo. C'était terrible papa. Mbongo ezate. Au moins na kena gambelo bina wenza selembao. Na trimwa babilamba mike ya tombola mike na sali mwa kolina nga. Na wabanda sikoso toke kimbemba tokoti nzela ya ngeba. Moni? Alors, ti na kipemba tokiti. Prophète Musuba beta masola ba Dubai yoka ba Dubai. Mais c'est ça, celui qui va faire yangwana. Dubai à faire. Ah, pe biso affaire pegaka. Voilà. Siko leto komi kuna o comprendre to ça qui ba difficulté makasi. Alors leto koma kuna na kitenda Kimpemba. Mokola wenza Kimpemba na tekite. Oh. Na tekite. Alors siko photo kende wenze moko yangeba, yangidinga. Wenze musangidinga. Isa ba tout moko bo basala ka wana donc batoka ser na biso moko alobaki aseki mingi lera yoki ngai mona obwaka baterme moko boye ayoka langi na biso kala le na obwaka baterme kikongo donc azo seka mama Jetrid na États-Unis aseki albi na don naza édifié nzamba pambolo mama. Amen. Siko na ngidinga wana kolonga Kipemba trajet papa baninga ba matana mutuka yo tekite OK na mutuka ndenge nini makolo. Alors au mona na ke makolo siko na osala ndenge nini na tie kolia munene na mutu na divise koli na ngati na tie ndamu na mutu kolia yaki na mutuka siko futo continuer voyage na mutuka na tie ndamu na mutu na tie ndamu na mukongo ali na kangi mususu so kutinga na nzelo okima
le reste pas ba photo vraiment na erreur na ba do regretter ba photo donc mona idée donc ton cible le na côté boy donc côté na Congo na mutu alinake tina na ngidinga musika penda musika na koma kona boy na teki mukie mbongo mukie et ça a difficulté même ba technicien pour ça moi qui me pour le tout ça la boto bi ba mufuma wana ils ont dérangé alors to le bien na réalité wana pona kolongwa na Kimpemba bongo moka moke so bina mata na mutoka mbonge sili na bombiango ale makoloti na zongi na Kimpemba na longi ngidinga na Kimpemba siko pona longwa na Kimpemba na bima na kisasa na okende su marché mususu po wone santela musika donc boko longwa tongo boko mipokwa papa epai ba commerçant ba lali fo mona ba mafuta ya nguma ba Vix ba ibika mutu mtazo nyolo le jana pokwa na lero ye tanto lete mais homme d'affaires ko sakana te homme d'affaires nzala na bimi siko na église on a nzala te na keluka na église na lala na église na fanda na église na pasente kanzamba pambola yango mingi za kasoka ina kisasa asa papa moka ibisa ngali kambo moko alibaki nanga mwana na sana bana ebele mais na confie tâche mokolo moso nga na kufi okundanga na fanda unaona mutima nanga papa wana okay na osala ngo abi matanga na ngai yo mtoko supervisant bo ndingi nzamba saila mokili alobite kende pona âge to tala sa na âge avancé abi peut-être ngam na ko fa liboso no poni bina za ko na sa tia mokolo mais so nga na kufi liboso okundanga yi donc tu fandi wana na kati église wana po 3 fois ka marché siko nzala ali papa no mona mwasi na lambi fufu na olela wana okay yango lerto bandi musala nzambe batu musuba na bini biso tuzondima te kisona zwaki yango na nzele pa banoke la bamboka soka ngala bamboka papa na bano linga makambo te na olala na église wana mukolo mususu passer wana linga kende voyage passer nteka il pas prophétiser ponanga nakala elle na commencer bi garçon bomoni boité to la nuit na tongo na ngone papa na lotu ndoto pona voyage nozokili tala mutu kola mini okufa tala mutu kola mini kufaki après sala ki boy po kende ke sala ki boy akei justement makamna lobaki salami c'est que les razongi dimanche l'église abi mwana mobalo bomoni boité makamba lobi nanga c'est un grand prophète papa wana nteka rappela kanga ti lelo ayape na église abeta masolo pa bana aibisi na église mwana mobalo bozo mona aza mosakolia moneni wana komeresa ngam le azoba makambo wana na mona ngo lokola bandoto na zo moni lango ta sens mon côté na zo moni lango sens te okay alors mona to bini to komi na wenzi wana poto ya kisasa na teki moke ale mwana zongi le na zo na kisasa na servette na ngai bon wana ezali tant eza direct ceux qui bandeko bazali en tout cas bobenga biso te plus bokoma et ko sunga biso po émission eza direct donc tant mususu ozali na mikili ya poto ozolanda c'est mieux ya kokoma to ko répondre yo tuna question na yo na place ya kobenga biso ndeko foza la prudent technicien ceux qui moni appel au luki déjà pour interrompre mon papa ko ko continuer voilà c'est là qui ça sali nazo koma kifunda muni sonitaire na ole kana na kati mwa opesa ngo porter izate pombo na yena ngote mama na papa na bosani ndingi tuzobima na makolo wana mbula na nzela donc koliango epoli le malheur ne bilamba na kati bimi ba couleur ale mwana siko na yi mama na biso mama na ngai azolela persona ma utakotika biso azolela do akoko supporter ngo tukotela ngana ndingi na yili salite mwana zibiloko na bandotanda l'intervention divine to balelu na domaine na finance siko lena ko bimisa biloko albinanga asami mwana nanga vraiment mwana ka bilamba ko somba te papa bilambe nzuluki ondire na somba bilamba mabe na conscience na somba na somba ki bilamba malamu metel mizumai na tombola na mvutema esangani nyose pa imoko donc bilamba nyose nzuluka mama zolela di papa soko soke somba pe biloko ngate sana ngo tombola pona kamla bi mama na somba ki bilamba malamu siko eloko ni bandoko leka na ténèbres anniversaire na ngai parmi batu na benga bango baya kofungola ka bilamba na suka na ngosiko ne ko détecter ba voyage na nga suka na mona ka biloko na cimetière balati sango na ba croix balata biloko na ba croix na cimetière
na ndoto so na lali bilamba on asoma ki bilamba on a keloteka na bandoto na fona mona ko balata on na ba croix na cimetière so na la muki bondoto et c'est pas le sambo za na ngote ça pas so signaler nga kende commerce na yo eza na ténèbres misala na yo eza na ténèbres mo progresser ezati na yibi na ngapete na kolara na mona biloko na cimetière na kolara na mona biloko na cimetière maman na biso pas là moni biloko na cimetière à partager no ngabi manga pe ndoto na lota kango déjà. Alors, moko mususu nzamba lingi na kanga sorcier nanga. Na ko kanga ba sorcier na kanga ba sorcier mingi. Ero na zo yeba te, ki ça déjà li kabo nzamba chekati nanga mpezo sala. Na omona onka na esprit dire. Ale moko mususu to zaki pe na télévision. Ti oya noir et blanc ko moke. To na télévision moko bo pot atoyi uza pe télévision na sima pota la ngofo beta kango bambata mbum. Ezongi ero moko li kimi obeti sumba te zongi. Ce qu'on a quitté la télévision pas ba voisin. Quand les commerçants na lemba na kusumba ta écran ya moi ceux qui 2 pouces ceux qui 12 pouces wana mukie wa 14 pouces na lemba nango ali na quitté la télévision pas ba voisin butu na zozonga na pas le pomme c'est ça qui na ba bambo papa na lingi na traverser na yoki pina na matoyi nanga on dirait mutu moka sinalenga tala na ba bambo ouf est-ce que mutu kotape kate ndiri mtu mo ba obenda mayele bambu na siku na donc ba bambu mo na siku na kati avana bima na pesi bana mike belé ya quartier bandeko tozalaki na bango bilamba ba fongela ngai ba okate pa ba tailleur ba salelanga ba caleçon ba kilote ba robe natali bole petit moi pembe ana so ntete mo na bindi pembe wana bo bilamba ona pesi na ndako bana wana bazo fongola na kangisi yango na bombi yango na poche sao sati ngapi na bombi na poche na bina enquête wapo yo fongoli poso ba fongoli na zimwa biloko maka mike na pesi ba wapo yo fongoli yango wapo yo fongoli yango na kuna wapo yanga yango bo yo fongoli wana laksanga yango na fongoli wana wai maboko na eloko bo ona moni kuna ezate ngabi yango na moni ona saba bambo ketika kuna sorcier mwana ndoki ya papa to ke ba na entourage o mona ka lokola voisin o mona ka lokola camarade nanga o mona ka lokola leki moko boye ke ba na entourage esala kinga boye et s'associer na ba pouvoir mero e combataka ngai nini o batinda kinga na nani na bandoki pona nini o poso ko bimoteka kate o biloko nanga bokanga boye o na défier yo bokanga biloko na okende turole na okende na oteka œuvre de la foi na hibi na ngati minzamba pesinga mo autorité moko boliboso na ye papa nateka ati me voyage na kei nateka koleka na zongi na quartier na yana mwa biloko mikembi na kabili bana mikenyo so bazalaka ba fongela nga bilamba na ba jeli pete musala fongola nga na sorcier na pe na pesi na mayele na ngai na makanisa nga pona lo bangote pa ya batu ke ndenge za bongo na pesa ke eloko boye na sala ke eloko te na lobi yango te na gardon kanga mona motema nanga sikopona délivrance na leko nene ya koleka mama wanga penda boti ngai abunda mama na biso mama penza moboti na ba classe ko mema nyonso na commerce na ba faire aomona ngale na ko ya zulila nzambe mwana nanga moko yo mwana nanga moko yo na zoe na kisite mama malamu azulela teke nde pas olia lipate mais azulela pas obakende ngafa na zwa na bika mwana nanga moko mukolo ya mobali po mama do yo mona ya zara ye moko donc azulela mais qu'on a vision na ya moni nini amoni penza ke mutu aina bilamba kifunda munene alongwe nango na cimetière akongoli yango na ba croix wana kanisa sali kolimo ka mimi aye ko bwaka ona porte lupango na biso abwaki abi biloka mwana no yango wana délivrance kufungwama ya makambo na ngai yango wana kena kubima na sana na mbongo penda te mina bimi mwa muke na teki mwa eloko moko boye suka pe ya ba voyage presque yango wana siko prophète soki na bi to kota na mwa motuna muke délivrance ça mindeng wana mais effort nini salima ki to ezalika intervention divine pas effort papa le samba balonga ezate ezalaki te na tango biloko mosusu le sikola nzamba bandi ko interpeller nga asali ndenge nini apesinga mutu makasi moko yango tango ndi tomona ka batu baza ko agir faut faire attention
biloko musiza la ka volonté nzambe nzambe lera bano sa ilanga linga kaliminga na ba voyage aller à faire monter nga penser wana qu'est-ce que tu gagnes la bongsi biloko nanga soki na okende lundi na chango mardi na okende jeudi na chango mercredi moi mama et papa mwana mobali fa luka ndenge za boy na boy vraiment tuzaki na ndeko mususu wana yaba nokolia ndeka ndengo na ndengo na akifunda nge papa mama omuni yaya awolinga okende te tala makambo zo sala pena mikolo banda fanda kinenga habite na okende lundi letro koma lundi na keiti oye lobeko okende bona bandeko na biso kabiso bokola bato belipa na biso habite na okende vendredi to vendredi semaine wana kuna esprit moko kana kende na ndako église moko ezalaka na se na kendo sambela wana na so luka kaka balaksinga église moko na kende kekuta ba frère moko wana passer na banga présenter ngeta ba frère wana mokambi fozwaka a main charge na yo moni visionnaire atikalaka visionnaire soko so banotika kaka charge pa église yo eloko te église no yobeba mission nzamba pesa yo kobeba ba frère wana ler to tikali na beti bango lisolonga na zanani makambebele ba sepeli na ngaba bando delivringa moto moko na bikeninga fana kenda ngola kapena yo keta okenda ngola na bianga na zana biloko moko boy pour nzamba epse ko kende te biloko ka wana angazi no na sala ba 3 semaines kozonga na biloko ani na pesa akende ti lelo na biloko na frère azo délivrer ngai ba délivrer nga pete bakoka na bakote akende ngola na biloko na nga mema teka azonga te moi à la prending na suka neno ba ekende tuzuke ne malemba le minde bandeko ya ko sambeli pa ya mama mawete papa biri nzamba pambola bango donc wana ezalaki intervention ya nzambe alors les lodere to le bis service na biso tozanango limbisa papa tanto bandaki awa okotaki na introduction moko au silisi yango penza te ezalaki déjà la fois passée adversaire na yo to moto yo alivraki yo na ténèbre esukaki ndenge nini moto alivringa na ténèbre na esukaki wana yo na voyage kasi na yaki tina yaki na kisasa ndenge nazoki na kisi wana pakulaki na mipandi na nga na biki le na komi na kisasa kisi yango esala te nga na monaka kozaki dépannage ya lobaki ndenge si ba pesi yo moyen ba récupérer na bundana na malade papa eloko yo nazolo bango libota nangi bien longtemps pour là ça n'importe qui na ndako noté il faut aller très éveillé bolingo ekoleka ya nzambe te na pesi exemple lokola batu mususu komona na vie alinga sunga mutu ntazane kaye azane kaye yo tongele ndako okuya na yo mtu zo salisa yo kokuya onza basalo bakende kaya kotambola kaka ko kende sorcellerie ekotaka na quartier sorcellerie ekotaka na bami moto nyonso aza na possibilité ko approcher yo ekotaka sorcellerie ki pakate soki bato bakomo luka yo ekomaka vis-à-vis papa omona mokolo mosu batindi moto ya kokanganga na butu sikoyo misu nanga bando fungwama nakomona soki ezalaki na kala wana bonzambe balinga osala kana ndenge na ye wana nzambe na asalinga ngolo te po parmi biloko na banolo baza musali na nzambe te basalanga nde basala ba pasteur mususu na okoka te na satana vision te na satana iloko moko te ngala kozala musali na nzambe te wa yo moko zolo ngambo na zoloba parmi ba vision mokomso na moni nzamba kiti na ndako moko bo etage aba ayeko beta basali na nzambe oyo baboya kosalela ye alors ngape sikoyo biso siko na se basali musoli kolo papa nkuba moko bazozwa nazo yoka ndenge bato bazoganga nga songwa nezo sala ngala bi mama donc lelo biso watu baby siko lera ko kita kutanga pe na nga kosalela nzambe te donc ngape na se retrouver pa bato bazokima musala nzambe donc nazo mona mato ya bato ezolungwa na baku mitu donc biso na escalier mona banda ko za etage bonge escalier kitati na se sikoy komi tour na biso faya ko beta biso na se na mona ka lokolo mutekita tala lokolo munene kiteni escalier di na lamuka motema donc motemezo beta donc na lamuka nganzambe donc ngai funa sala musala nzambe conviction ezate na banda pina musala nzambe na intervention divine
to bande église ba miso baso bakende pasteur eza na bato belé ba bandaka na bango ka boye lire ba kokoma to banda kala to linga na biso médiaté to ça ba pasteur alelo te to banda dikola mbunda dikola mbunda to senga kutu mbongo te to za na biso lokosa mbongo te biloko le tozoloba ezaka pona monde entier te mais to former pe oyo pona biso moko na église période de confinement ndo moni soko kutina les bons berger TV okuti ba biloko nyo kasi bana ba yebi te mama weta yebi papa nzola yebi pasteur Honorine na yebi pasteur Virginia yebi soko zo tozo koza eza sensité to koka tikajiti na kanso mwende na zolo bana bana le bazo tambola ici ba on kende donc faut vous fanda normalement na koloba te so peut intervenir te ba on continue ko telema na so ba on kende ya na ko sala na presse boya batumbi ngomona basala ka batricage to ko kate bucha esprit so fait ça les fanda pour les perke to ba dokata na kata na ba mouvement na bino ni ko perturber biso ordre ndoka ya ko bomanga papa donc so batindi mutu akokanganga mukolo wana na mona na babetanga nzete pa na butu wana nazo saigner na lamuka mutu pasi moko dona yeba kende ndo kabeta o batu bakufa alali alamukiti ngana lamuka sikuna zoka mutu pasi wana na kuna bango pepa nani na fandi nanga melere komisi ko pene ya koganga wana vis-à-vis mamo yanga fa longwa na kata ndako ayiko beta fenêtre to saki na kata ndako ngana remplacer ki locataire wana pona kota wana ngana saki cha mukolo locataire wa kundela ki papa ngam na remplacer ki na ndako musesa ki na ka salo chambre ba mama atika na ndako wana mesoko zakuna soko tazoganga foyo mu pepa na les réseaux na zo monango net cauchemar na ko banda ko ganga mama ko ya ko beta fenêtre zo kanga déjà kuneti mwana na zo kangila nini aye na kokola mukate na zo yoke ninga zo beta fenêtre na kokola mukate ti makasi mwana pa la muki mwana na ngako mone lokote tatona papa biso to yebe lokote oya na buto kokuta na mwana na ngasona ko ba mamba kokotela ngai ngamo lo sambo ezati donc ndenge na lamuka na pan ali na balulu mupanzi kote mususu na changer position phase na lali nanga voilà alors mukuru mususu sorcier nanga fara papa fara na lali na muni batindi mutu aya ko so ngai makila ali mutu wala suka soya na ndoto nanga na moni ndenga zoya azaki libanda zo kusana nazo bundana na lamuka na olamuka te aya komi na porte nazo bundana akoti na kata ndako nazo bundana na kokite akoti na kata chambre nazo bundana na kokipeti na koikola mukate omoni alors akoti na kata chambre na koikola mukate sikoyo aye penza zwinga loboko nazomona na pikle me loboko mo pikla ngo ezata zwinga loboko abimisi sereng o batindaki akoti sipozwa makila au nom de Jésus et bima dans les villes na lamuka sereng koti bendi makila te voilà face à face na ndoki na nga boye na mutu ambetu nini batindinga physiquement physiquement boye moni biloko yo eza biloko a partage les tozaba ba jeune ya kala libota nange yibi makambo nyose yibi na lobela ngombala mingi na église voilà papa to ko intervenir moketo meka ososolisa bandeko omoni biloko papa zoloba awa lelo tozomona ngo lokola lisapo lokola lisolo eza ba biloko ekomela pe batu mususu olali omoni olamukite to olali ozomona makambo wana ozo réaliser yango te soki eza nini donc yango wana importance ya ba témoignage ezalaka et servir yo des leçons ya komona ke ba acte na monaka peut-être ba activité nazo sala boy donc eza eloko tel boy donc importance vraiment ya ba témoignage ezalaka ndenge wana toyeba to sosola ba biloko oyo ekomelaka pe biso parce que biso pe déjà à travers cette émission eza ko interpeller biso makambo susu pe oyo tomona et sala pe oyo tokobenga ngo lelo intervention divine mais tozalaki nango ta musu to sosola ki yango autrement donc soki tobi tokende d'emblée tosalaki pe mwa ba mibembo nazwaki ta na Nigeria na kendaki na niveau ya Angola 0 mais donc on nzambe azobenda yo côté mususu kaka donc tosala ba effort wana je crois to profiter pe ko sala témoignage wana dans les jours à venir pona koluka kosunga pe bandeko mususu papa vous pouvez continuer
ndoki nanga nakangi ye na maboko azolenga nakanga ndoki na maboko makambe fandako batindie na nani tokende tipa na bango eyinda biso na bino famille biso na bino eloko nini serenga ngo pesa ina ngo physique namona ngo te serenga spirituellement namona ngo te kadi mpemba vraiment donc eyinda penza elobama mais omoni papa na mama basambelaka moi penda kotimula ngo makasi ezate esuki baye kokebisa bango kaka bokeba na fanda sikonga moko penda pe mona bani ko bitunya ngo nzoto ile onyeza na kati sakana bajama na kati pourquoi satana landela kango penda boye likambo eloko nzamba tiaki kati na ngai satana zo combattre ngo pona nini emonisa misala na ngo te ezalate omoni donc nakanisa pona kozwa mwa tango ya ko sambela lelo na moni to katana no mwa moke wana donc e continuaki bongo ti na yaki ko banda pe ko sambela voilà donc na domaine la finance na monaki liberté banda mokolo wana satana yi alaché la lividité c'est l'Éternel qui a intervenu na yebite mokolo moko te nakepa ba frère balianga mbongo omoni nakende kuna boy na boy papa nakeluka délivrance na église moko na Kasavu bo mama zwa tindingai akomi kuna boy wana l'air église wana échoué na comme l'église wana boy na bungi atindinga na louange tolobi kombo louange na ndinga mabete po soki tokolo ba kona ndinga mabe nde tokolo ba kombo te atindinga yango kuna na louange siko na combien na luka louange ngana kota na Kasavu na koli na lokelenge na makala tokendeki sima et puis na le na koyi mokolo na fandeki na yauma 68 OK donc na yebaki Kasavu bo bien enfoutiment eloko mabe na ke luka louange na mona onte na ke kota na église moko bo louange na ya wana l'église on tokutani kuna baby singa kende uzaka mutu makasi ndengo zawana fu bano pesa badini fu bano sala eloko boye donc baloba na makambe belebele na se retrouver te na regretter il a fallu na fanda na ndako ne usaya makambo nina OK na bima kaka mais na fana bita église on pesa bi bayemba ka nga fona kota na groupe d'adoration na bango na kotipe na groupe d'adoration na bango na kende répéter mukolo moko kaka na kende répéter mukolo moko kaka na kima sikoleri na bimi pona zonga ndako na bungi wana na ba azini wala papa muko passé 20 papa na bungi Kasavu bonga na tambola ba stade partout enfutumize loko mabe na tambola na kota balabalo na éviter na hila balabalo na kotipo na bima boy na okoma ndenge nini esprit pena tuna ezate na obima wapi na komi na Kasavu na sport wana na sport na leli na maya misu nga comprendre il y a quelque chose qui ne va pas moi quand on tourne ka délivrance ngo kono leba mona makambo nanga basambele nanga makambo susu zolo bambezanga mutu na makolonga na zomona ndako tipika même na kepere bitongo mokolo moko kutu avant déjà wana na bunga mokolo likosoka na kendele na zongi kwa mibale na kere petio les actions de l'église ont été quelque part à la tête sur le pango moko boyo mokolo l'église wana na zongi na ndako na kende soute ni nazo banda makamba nzambe na yekola ngote na yekola kango pete de père ke batamukili ba kozwa lokumu na sala ka bien koleka batu musupe ba sala théologie donc na fandi nazo ka église bakanza to moneke église to to luti ne loko te église likola mbunda likola mbunda bakiti peza na ngote to somba bakiti to somba ba mbunda to somba ba cinéma to loka na biso so ba cinéma te to sala ba biloko na biso to salelaka bande ko na biso bazana mikili pe ya poto batindila kabiso papa na biso gi mama na biso bea bande ko mususu papa na biso itamba tanto loko ezangi papa beri mo kaza wana esili to bande a zero tindingi to za boyelo donc cela bina kinotanga esa mabeti pa bawe bazotanga batu fu batanga mais mutu na mutu ndenge nzambe abengela yi soki compliqué ngo po bamona yo musale bebi babenga biso nyuso poto za la ba docteur te école des prophètes ezate à part oyemo ko prophète azopesa na molimo comme enseigner pa bana na ye otenda kendeki na école moko balakisaka biso ki prophète ezalaka te mokambi fo ayekolisa bano baza tout autour na ye ndi peut-être bana kotala avec le temps na naza na likabo wana ndako bana koyeba kende wana za enseignant wana za prophète wana za boy et ozala facilement pa na yo
Donc bref, Nzambe a intervenir d'abord na santé nanga, puis Nzambe a intervenir na finance nanga. Donc yango lelo to ça la service et pas na yo ndeko. Vraiment na lingi tout ça la connecter sur la ndabiso en direct. Même au landabiso indirectement. Bana les bon. Au monito zana HP Media. Biso na kata le bon berger bato ba s'abonner ba s'abonner na HP Media ba cliquer HP Media ba zotala. Mais na le bon monito ta les até. Ndeko so pesa na groupe na bino ozo kabolaka ba prédication et pas ya bana les bon na WhatsApp. Mais tike lo kwa no zo sala pourquoi zo sala ngo. Na yope muto zotala ngo mikolo na mikolo okotaka Facebook ozana makambo ebele eloko ni zoza ngoni satana makambo sala ka papa satana kombataka bato ki kozala passer au fele conséquences nango yangwana kaka kozala du conséquences nango yangwana mwana nyo sayibi kende suka nango papa olimbisanga pa ne pisa ka ndengwana pe oko comprendre te na ki ofele wana pe azana difficulté pas la dépense pona yo tellement senga ate batamokili balingaka bilo moko pasteur apakuli mafuta na ya rouge alisuka simbi kitenge moka ibise kende tala likolo kwena mabele asoto ya jubilo moka pakula wana vraiment donc na uti service moko zale makasi zala raté service aninga nezaka na ngote moni mesiko awa walere mutazoya abiko fele olingo mona pasteur na ofele droit izalaka te na libike na yambaka de 9h mikolo mosusu à 20h. Yusu ya awate oyoka mokemke porte beti mutazawana mikolusu nazana jeune ti na olia 17h nazana jeune ti donc tensati ya olia omoni donc conséquence ya musalo Philippe pa ya batamuki yangwana kaka au considérer ngote akozonga na considération te pour cliquer à s'abonner kaka malama sala media akota na WhatsApp asola na shiri na ye asola na ba camarade aumeli pe asola na ye si la bimi na ye yango na posta neme po akota s'abonner na ye akosabonner te donc aso kaka buzulu ba ye tricage agana moi groupe ne monga sala na 4 églises bazami balemi satu presque au moins 50 100 se tuzebele moni ali yeso ka yango ali agi a dispatcher pa baninga ne comme conseil à exhorter bango super maté yango na besiba. Donc frère, faut que l'oko no bese, faut que l'oko wana. Kotambo sa prédication na WhatsApp. Ça la peine de force, so ça la ngozo péché. Ngana lobaki nazana pouvoir akoloba mabete pona biso bana. Na koma ko banga maloba nanga, boyebi na loba na 12h na 12h 1 minute et salami. Donc to lingate et papa lera loba ka bo to lingite. Donc yoka e ko sala malamu mingi. Bongo to sala service na biso. Na kanza to kokina biso ko banda moke. Voilà. Chers amis internautes, tokomi na moment où ils allaient très important, moment de service. Je crois biso toko zonga sima ya caméra, tout que la papa temps on a kosala nyonso où ils allaient service. Voilà. Tobondeli susu nzala. Na pamboli mokonzi. Obongi na lokumbu basanjoli penkembo obenga biso mokonzi pona bomo ina bato lelo permettre biso tozala na media tala toza en direct ba confiner lingomba me yoza confiner te na beleli yo nzambe pa ina boyo ba kolanda biso même en direct yaka o introniser moko na moma oyo kolobaki moko ta koyepa ina yo soki yo bengi ete bato yo bongisaki bakozwa lobiko lelo na maloba na biso bakolenda pe bakotelema nebe kosala par tous les moyens ndenge ba miso bazo luka kaka ye moko a se connecter et à retrouver biso yaka na belelio mesia nzambo benga biso nzambo pakola biso mafuta nzambo pesa likabe pa ina baumbu na yo olobaki to loboko yoka bato bakoya tout autour na biso bakobika kolo yaka okokisali lobano ne lekoyo yako salela biso to côté na deuxième partie na biso inspiré biso na kombo na Yesu ndetolobi amen. Le plus vite possible pour na tango na biso na kanisa okotanga Matthieu chapitre moke papa zela moke Matthieu chapitre 8 verset 14 à 17 bongisa mai chana mopanzi bongisa mafuta na yo chana mopanzi
ozana dossier à musala tchana mopanzi bendango déjà nan to bandité mais zala nango pene pour l'air to banda to bandi mbala moko so so na en direct indirect lero yoka malobo donc yo posi mai na yo che maloba na ngai ekokende libera libelezo dépendre kana foi na yo donc eso dépendre na kondima na yo yo zalaka kana foi zalaka kana kondima elo musu to sengyo te to sengyo mbongo te to sengyo pe likamu susu te foi kaka donc to ça la biloko mibale domaine ya misolo pe domaine ya santé to kangisi témoignage passé pe témoignage ya lilo. Matthieu chapitre 8. Matthieu chapitre 8. Verset 14 à 17. Jésus se rendit ensuite. Jésus se rendit ensuite à la maison de Pierre. Donc il vit la belle-mère couchée ayant la fièvre. Il toucha sa main et la fièvre le quitta. Puis elle se leva et les servit. Amen. Balabi Yesu lera zotambola ekokota na ndako ya Pierre. Akuti belle-mère ni malade. Asimbie na loboko. Fièvre mbala moko ekei. Ndeko droit de participation c'est la foi. Service ça peut-être ndenge yozo kanisate. Service ça ndenge yozo kanisate. Ndo moni ba pasero ba leo mbongo. Tikala tanto na souvenir à mabe. Len na sol ba pena bana kisasa partout bana kisasa ba nyokoli bango. Eza na ba témoigner beli pa bato ba yake pa ina biso. Pourquoi? Po bana oluka ba makisosi là. Donc pas ino kanzaka témoignage, il faut ba tokiso na nzungu eloko moko boité. Foi, ça la na foi. Tala mamoyo basimbi ekaka fièvre quitté yi omwina minute ozolandanga ça l'expérience wana chafwa no ange so ozana fièvre ozana maladie songolo peut-être avant même to banda lo sambo na biso yo ozobika kaka ndenge na zolo baboye soki Yesu asimbaki mama wana ngana zobondela nzambe wana asimba yo maladie nyoso fièvre kaka te o nyoso yo zobika ekende mosika bomo ina yo sokoza d'accord nanga lobaka amen et pas ezali yo et quitte bomo ina yo au nom de Jésus-Christ. Na verset nango 16 balbi le soir on amena auprès de Jésus plusieurs démoniaques. Il chassa l'esprit par sa parole et il guérit tous les malades, afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par Ésaïe le prophète. Il a pris nos infirmités et il s'est chargé de nos maladies. Alléluia. Le soir, on amena auprès de Jésus plusieurs démoniaques. Plusieurs démoniaques. Tomoni trois sortes de maladies. Et pas une moto. Maladie démoniaque, maladie naturelle, maladie liée na péché. Oyo tozo mona bato ba mimi bango plusieurs démoniaques, bato bazali qui possédé par des démons. Oyo ba memaka maladie na nzoto bato ni tingana zalaki enfoûté, maladie na zalaki surnaturelle. Ba normale épilepsie, bazalaki na ba déformation. Balati samaki tanto na mababe ndeki tomoni Sara na Tobi. Yeso kabali mobali kaka nui wana mobali fakufu. Donc molibo célibat mais ezalaki lié na molili. Ba memeli bango Yesu. Nzambe na biso abikisaka. Quel que soit maladie nezali possessif. Azana makoki akotanda loboko ne pona kokata nyoso ba satana alatisa yo. Ezana bato belé. Bazobela mais maladie na bango ezali na kindoki ndeko pa ezali yo ozoyo kangai activer foi na yo maladie oyo zobela combien de qui sozui bopito combien okei maladie démoniaque et yo kila akisité maladie ezapé lié
na péché et yo la cité et singa repentance na katoko on atanga moké mais maladie démoniaque balobi na liloba na ye a chasser mi pepe nyonso mabe o elataki bato pe abikisi babeli babenganaka milimo babikisaka babeli ndeko mono lali osana mari de nuit ndeko mono lali olotaka komelaka bakisi ndeko mono lali olotaka kozala bopito ezana bandoto moko soko loti yango kaka lero kolamu kozalaki na zemi longwe olamuki na ba fièvre olamuki loko boyi olamuki makambe belinga na lalaki te na lamuka mutu pasi na lamuka na mutu nanga pasi na kokate mutu pasi na komela kisi silate tellement nzamba intervenaki a intervenir na ndenge na ye a intervenir na vie na yo ndeko meme baloka yo sokozo yokanga balobi yesu alobaki na liloba ne kaka nzamba alobaki na ngana lobaka akoyokaka mikolo na mikolo ndeko eza masekite nazoloba na masekite nazoloba na ba commentaire te sokoza mwana le bon oyebi ba témoignage sokoza mwana le bon te eza eloko basengi yo te fwa kaka etika nzoto na yo maladie nyonso compliqué o elataka yo o tata mwasi mutachaki yango kindoke koma pe na quartier o sorcier moko kaka ya quartier maladie nyonso surnaturel maladie nyonso démoniaque o ezali lié na ba démon etika nzoto na yo amen balabi pamba te kokisama liloba oyoyo ekomisamaki epa ya mosakoli Ezaïe amemaki ba infirmité na biso les biso bateye ki biso yango to bana okanisa ba infirmité zaka lié na masumu oui zaka lié na masumu mais la fois passée la teye zaka lié na masumu te nyonso na ba maladie biloko to lemba na moni lera yeboy alimbisi na masumu te alakisi bango démonstration nanu kazanzambe alakisa o démonstration olukio lembi mwana na nzambe ko lembisa ko ndima na yo te peut-être lelo nengi mwasi na kotanga makila bakisi peut-être soki na kosimba yo pe lobaka kaso na kocha ko ndima na ngai lelo na komona bikamwa na nzambe oyebi ndengo zo yoka ngai nazo transmettre yo quelque chose na nzoto na yo kaka parolo yo zo yoka lelo zo yoka ngai za ne loko moko zo kota na nzoto na yo soko za pina connecter loko no ba komona ba yoka ba chair de poule obana yoka ba bâtiment du cœur okozala tirer penza mobimba no nyoso lokolo la nani tsokata te okobana yoka joie moko katikati na yo ndeko soki eloko moko tindo ganga na yo eloko moko tinda yo sauter eloko moko tindo kandolo maboko no sala ba mouvement même soko tambola kate lelo eza mokolo malamu pona bombo na yo soko za na mbetu bwaka drawana tambola fièvre wane tika yo pandémie wane tika yo maladie wane kirable tika yo au nom de Jésus-Christ. Donc on a un chronique chapitre 29 tangango un chronique chapitre 29 verset 10 à 12 tokotangango sima et tokotanga 2 Rois chapitre 5 verset 1 à 14 on a tokotanga te 2 Rois chapitre 5 verset 1 à 14 tomoni Naaman le Syrien ba memeli sango ndenge yo zolanda biso oyebi ngate namoni opesaki ndeko na yo telefone alanda wana kona benga kingandi tina Afrique nzamba pambolo mama na kotanga kombono te nebi kindo s'attacher na biso po nzambe mtalobeli yo nzamba pambola yo mam sasa elanga témoignage azalaki quelque part alongwe na ye akotini po bana kosambela po na biso nebise biso ezalaka bongo to benga ka système a ménage omoni po wana kuna ko ya mimi muninga wana kuna ko ya papa nzola mema batu mama mweta mimi batu yipa mama vinya mimi batu mamono do ezalaka mutulera ya moni claire mimi ndiko na ye mutulera ya moni claire mimi ndiko na ye donc ezalaka bongo donc lero bengi muninga na yo ape mwana moko kako bakangaki en otage ndeko pauvreté na yo te difficulté oza nango te et permettre to panda sango malamu yo omoni po il y a les faux il y a aussi les vrais okomema péché mwana na nzambe na tindi yo to tikala bongo okoma na doute na likambo nyonso po batebele ba kobenga ngai ya de o sentir moko aza ko se réserver ndeko ko se réserver na nini soki molimo mo santa lobeli yo oui soki molimo mo santa peso conviction na te ko sala ngo te omoni ndeko mona
Batu baboyi meme ko pesa ibi kende passer le razo benga ngai azoyoka nazo le na discernaka. Nzamba pesa nga don wana. Na kata ba collation l'église. Pasteur Virginie azoyoka ngai, pasteur Honori bazo bondela ngai. Papa oko pinir batu te nyonso. Oko pinir batu nyonso te pona batu mibale misato. Pourquoi? So na simbe loko na yoki maloba mutu apesinge loko wana alobaki. So na simbi wana na présenter ne bisi bango. Moni mutapeseke loko ezabo. Moni mutapeseke loko ezabo. So toza na collation to ça kango par rang tantôt mbala moko. Mais au moment tantôt bati musu bazo pesa te. Il faut faire attention. Babi collation pas pasteur, to pambola ba pasteur na biso. Mola mo mapesa ta dimiti, ato frandite. Biso bana le boboye bien. Le tozo ba bana bini tozo ba pe bato bazana poto, po bato bazana poto mingi bazana ba réserve. Ba kabela ka biso rare, ma poto singa na biso te. Toza ba vrai yuma bato biso ndi toza boy. Oh malade, to sambela ka. Toza na prite, toza pene loko to xixakati, to lembaka pete. To lembaka te lo banza ba biso na mutu ba kingani bo se déconnecter. Na boye. Prite Moula mobimba, mutache na enveloppe 1500. Ache na enveloppe 1500. Biso pa ina biso batu bazo ndima baka bana le bon batu bazo ndima baka nga yeki ndoki. 1500 nini? 1500 francs congolais. Ah d'accord. Après ça dimité, ache ka po francs de BNT. Alors ayesi ko na collation oya ko pambola ba pasteur moula mobimba 1500. Ba chepene lisanga mususu faut batu ba 500 mo ba $10. $10 c'est quoi? Moula mobimba pa mo sai na nzambe. Oya kambiyo. Tantôt ça va lâcher combien de fois au moni au fele makabesala batoli ba pesa ka batu ba ko ya ko sa souva bana le bon to changer donne wana biso poto zo ba point na biso nde nzamba batila ka biso apesa ka biso succès aza ko élever œuvre na biso miracle pa na biso to forza kango te boyebi mais pourquoi pour nzamba agria ka ker na biso bongo bino ta yo zana musiko zo landanga omoni tout le monde naman, des rois chapitre 5. Pour n'attendre on a biso miliza t'as pu photo sambela. Aye moi no ya moke oyo esclave oyo. Yo kanga munogote. Makamba mala momona ka monte ka mpa bato ezate. Mais esclave a lobby. Aye bisi mama kende mobali no seke zalaki na mboka na biso ndalinga obika na maladio. Pokuna tosa na mutu moko. Oyo soka sambeleli bato abiki nzamba pambulo papa nzola na ba témoignage na yo po biso lito bandi na le bon berger témoignage ya papa nzola papa ekifo kendo zwa ebenda bato histoire na ye ya makasi ngene bana obenda bato mais yo kanga munoko pona bapasi na yo est-ce que mwana mwasi oyo azalaki délivrer non nese bapasi na za na témoignage azotatula témoignage ke kuneza la mosali akei pete na manlera ke kone bebisi asokola na mai atangi bakomba ba mai na bango atangi bakomba ba mai na bango alibi bango pe kuna est-ce que basokola kate yango prophète oyo bakutani te mama lero zo benga biso mwana le bon na sambela mingi na appareil pona balamuka na appareil azana Christ chera litoyi allez au nom de Jésus ala mokete na tongo pa benga biki ebele ko luka grimace te yango baleo bambongo mingi po luki ba grimace mingi le mutazolo bano simplement te chama ina yo bon ba mai pe na ba mafuto yo to pakolango mingi ngape délivrance na mususu moni na mani pa lobi ya mera ba mai mingi asokola ba mai mingi abi yango prophète ayoki nga sola motoki kwa yebisanga kene na chamai na ke sokola na mai et puis 7 fois te na sokola te akanga biloko na bando zonga oyebi bato babikisa ye ba sentir ba militaire bato baza proche na ye babando lande babi chef so ba senga ki ote lo ya motuya elinga kozala mwa pasi mingi po salango mais alobi ne sokola no kaka bakutana na mosakoli te ordre kaka batindela ye atosanga kende ko sokola na mai omoni mai wana batu musupe basokola ngo babika na bango te mais wana ezalaki ordre banzambe nini biso kende bongisa mai na yo eza ordre omelango régulièrement chaque jour melango sokola ngo ezalaka na fois wana na man abikaki nakondima na ye na ngolu kaka dolera tie mutu makasi ayoki abiki lepre nyonso na kata mai wana elongwe soko tiaki mai te zwa déjà mai tia mai no pene wana pe zala na foi na yo zala na foi tokobondela tokozwa vraiment tango mwa molai moke na kosambela
omoni ba maladie to moni démoniaque wana to moni lokola Job azala ki frappé ba camarade ba yaki ba sekaki ba camarade ba yaki ba sala ki na ndenge na bango abikaki te ndenge moko yo korato occasion favorable te mbongo te disposer foi na yo mama likampinda yango wana pe to komona kuna ba maladie mususu démoniaque o eza lié na péché na Marc chapitre 9 tangango to komona wana balabini infirmité wana ezalaki lié na masumu maladie ezalaki lié na masumu et pas inota ko sengo pa nini o se repentir o tike loko wana ya mabe et loko nyonso ozo sala o se déconnecter nango se repentir biba na masumu wana omoni tanto sala ki loko moko mabe nde babo ki loko sorwa na saki na mwana nanga moko aza na Angola lelo na otanga kombo nete peut-être oyoka ngobe bandeko musuba koyoka aibi soso ya ndoki ako ine epilepsie mama na banga kangi bandeko bandoki bayelinga mwana wana papa ba ko ka mwana nanga te ningi na zabonga na sambela kana na memi pa na yo basetala malamu na otala bo soso abondela pona ina moni soso epsi mama na mwana na yibaki soso ya yo yibaki na bimse mama na bango pasteur prophète ndeko ko landa ngai sisaka batu bakir dam a part ko samisaka batu na miso abatu te na bondi lipo na mwana wana maladie sili après quelques temps akeiba kwanga su ya ndoki abambuli mbasu wana eluka bangange lianga mbongo na losambo ya kusakana te abika donc maladie musu eza maladie du péché et pas ezali confesser ndinga na zolo babo loba na nzambe limbisa ngai nzamba luka ka baribiriki belete kwa limbi so fo matalikolo bambina na mabele pote kano ofandi wana conscience na yoka ke zonga abu pia confession ezali kamba midi à 14h te conscience kaka pena abandonner likambo wana omoni donc maladie musu ya Job ndengi moko démoniaque ngai misolo nange kangama na molili misolo ne kangama na molili le nazobondela na botu nzamba zolakisa ngai eza na batu musu baza na bana na kata bandako na bango baza ba sorcier oyo ba livre misolo na bango na ténèbres ndeko makamba lokuta te le nazolo ba bolelo ezui et pas ozali yo sala ka examen de conscience eza na batu musu ba yiba mbongo na ba poche ba papa na bango oyiba mbongo na poche ya papa na bino soro wana elanda yo maboko wana ekaoki soro elanda kayen soro elanda barekabint so elanda bagabonite bakosokolaka ka basani baokataka bakoni epa baboti na bango basalaki accord wana elandi na bana na bango soro elandaka moni donc mpona mabe na yo wana nde maladi wana ekota eza na bamisusu basala bainceste batambola pena mabe eza na bamisu bazwa mbongo akisi obosani mbongo akisi cheneti wana ekatana ekende wapi est-ce qu'on confesse ça penda malamu ozalaki sur le babondelaki mpono ozalaki délivré eza na bamisu basalela bambongo wana bankodia na papa na bino tangi na mbongo wana obokami na mbongo wana mais lelo soko ozosala mbongo mosala no ozoluka ngo wana diplôme eza na kilo te makila no pesa na kilo te mpono origine na yo omoni donc biloko mingi tozomona bokauki wana okotsa mukando okozwa te okoluka musala okozwa te baninga asilisi kaka 6e année des humanités aza na salaire koleka moto asala licence eza likambo alompemba yango wana yo nanga foto bondela tokei malamu soki eza likambo ya masumu oza na reconnaissance se repentir omoni abu pia alors soki eza likambo etali milimo nde yango wana tolingi tosambela yo na ngai nzambe asala yo grâce donc ça la service na biso na kanti kolia biso ba 10 à 15 minutes alors zala connecté to sambela lo sambo na biso ekotambola ndenge nyonso oyo esengeli tambola ndenge nzamba komemela biso tika nzamba pambola yo oyo kolanda biso yo oyo komona biso indirectement zala na confiance ya maloba na biso Seigneur na pamboli yo nzamba lula nzambo zana makoki sopangu ya na yo pona babe pona bakangami nzambe ya ngolu nzambo zana makoki nzambe ya mawa
Kolo, pona bomo ina yo tika kilola. Oyaki. Na mabele. Boni te Seigneur. Pona bomo ina bato. Lokola mombu na yo. Na telemi pona kolobela bato. Oyo bazolanda biso Seigneur. En direct pe indirectement. Sopangu ya na yo. Tanda loboko no makasi. Kango la bato. Kolo nazo chasse esprit nyoso impur. Oye kota na nzoto. Yabana na yo. Pona ko tourmenter bango. Na liloba na yo fièvre ya mama oye tikaki. Na liloba na yo ba memelaki yo bato basaki na ba maladie démoniaque. Pe bakango la maki. Seigneur, tanda loboko no yangu ya. Laki sankembo na yo. Monisa mone na kombo na yo. Libéré soto na bato. Kolo na maloba moumbu na yo. Na pameli maladie nyos. Na pameli lolenge lingi yo. Sala tanda loboko no yangu ya. Libéré soto na bato. Libéré via bato. Kolo bato balati samina ba maladie kirab. Laki sankembo na yo eto zali nzambe. Zala concentré ndeko. Zala concentré matisa son na appareil na yo et okokipi ko kanga miso. Le rozo bondela na yo. Le rozo bondela okoki ko kanga miso. Bati la biso son yaya. Jésus. Libéré, Seigneur. Maladie nous c'est curable. Et tant mais Jésus. Kolo mungongo nange bima. Écoute na mabota na bato na bandako na bato. Écoute na molili. Effiez, Seigneur. Bato basali incarcéré. Bato bazonio kwama. Bato bakangola mite. Bamela bakisi babikate. Zamba lola. Yokalo sambo na ngai mombu na yo. Miracle pa na boye bandimi. Kolo badako fungo la milimo na bato. Zabolo bakina loba na zoloba moi yoyo. Yoka mungonga mombu na yo lobaki osala kana sima maloba ba umbu na yo. Tala papa oyo tala mama oyo. Kolo na bandi kozwa bokonzi. Likolo maladie nyonso da mfutema. Likolo biloko nyonso ekanga nzoto. Likolo biloko nyonso esimba nzoto. Likolo maladie nyonso yokaka te. Na pameli yango na pameli. Na pameli yango. Au nom de Jésus-Christ. Laki sankembo na yo. Moto na nzoto. Moto na nzoto. Kolo ebanda kozik. Semence nyoso diable a kotisa. Et loko yini sata na tchaki na nzoto a job. Oui, nzoto mona na nzoto mama oy. Na soka kolango. Na nzoto papa oy. Na soka kolango. Au nom de Jésus-Christ. Libérez Seigneur. Libérez Jésus. La qui sankembo na yo. La qui sankembo na yo. La qui sa gloire na yo. Dandalo boko na yo. Banda ko fongola. Oyo mo kangaki. Banda ko fongola. Oyo mo votaki. Au nom de Jésus-Christ. Libérez les âmes. Libérez Seigneur. Kolo salango kakata pono nera kombo na yo. Salanga ta pono nera kombo na yo. Mona ba faiblesse abatu tenzambe. Soko zoyo kanga memo lala kala na mbeto maladie na yo telema. Otambola. Na kombo na Yesu. Chako ndima na yo ezali kamba mbongo te. Pina sengi eloko te. Telema otambola. Au nom de Jésus-Christ. Zamo telemisa qui me firme. Tu es Dieu, Seigneur. Et dans ta main, Jésus, libéré. Quatrième opération. Et c'est fini. Maladie nini yo balukaka na nzoto ni mona nakate. Pourquoi ba opéra kayo pe ba maladie zoka kaka na nzoto? Na pameli. Poisa surnaturel. O ekota
nzoto na yo. Au nom de Jésus-Christ. C'est fini. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Et là, libérez Jésus. Libérez. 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 L'incurable. Libérez. Maladie démoniaque. Libérez Seigneur. Libérez Seigneur. Babika. Bakangolaba. Bachene kwe. Condamnation kwe. Eya na maloba. Neso kakola maloba nyos. Oye même maladie na soto na bato. Alléluia. Nazokata bisturi wana. Landanga malamu. Nazopamela maladie à stérilité. Nazopamela maladie à avortement. Nazopamela maladie news interne. Au nom de Jésus. Alléluia. Yo nzambe okotika na kanzambe mosusu kola yo azalite ozana nguya koleka banguya nyonso nani azalokola yo nani azalokola yo nani mokonzi na bule kolo tobele ni la intervention province ozana kiangwe pa ina pierre esika azalaki nani azalaki na makoki ya kofongola ye kasi yo koma kesika te azalaki obimisa kie na boloko. Alléluia, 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 alléluia. Oh Yesu, bato baza condamné, baza la libéré, bato baza condamné, baza la libéré. Quand on t'a condamné à la yo, non sous ce qu'on a. Libérez Jésus. Qu'est-ce que c'est? Lève-toi, Seigneur, lève-toi. Pour ça, qui est pas une amende. On change tes aux endingues mon corps. Et Yesu, qui est le mal. Pour le coup, maman. Maladie na yo kwe memo na kufa. Moinabwa kiso. Wana kosambwisa yo. Kokotsa mulimo ba dépense. Au nom de Jésus-Christ. Nazoka pour la sortilège nyos. Oine maka maladie na soto na yo. Nzamba zola kisangai mikongo yo balia na kati tikala madusu. Nzamba zola kisanga ba trompe ezali boucher bakanga ngo penda kokanga. Alors ndeko mwasi yo kanga imalamu. Kanga miss no yo kaka maloba kaka na ngai. Nzambo azala makoki akokota na mabumu ya basi. Nzamba zola kisanga mabota no bakabango na bolili. Jamais à te concevoir au sopa. Alors mikaba. Soko zoyo kanga simba ba ventre na yo. Au nom de Jésus. Oyeba zande ko lotanga ta kombo na ye. Au nom de Jésus-Christ. Libérez Jésus. Trompe nyoso bouché. Matrice nyoso compliqué. Colonne nyoso balia. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Libérez. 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 Côte. Zot. Moto. Et si kasema Seigneur Samulili. Oya mpesha kayo concevoir. Zamba chauffer matrice na yo. Zamba déboucher bipa ekangama. Osala ba hydro nzamba salo. Hydro ya molimo. Ler na zoloba. Ona lobite mata na nzoto na yo. Et s'installer. Concevoir na mikola kotanga poko avorter te. De komobali mukongone lenda. Kongone koma makasi. Nzamba zola kisanga bato ba bomba bango na ba voile. Nzamba zola kisanga ba maboko etoboka. Et zola kisanga ba finance à bato. Ce qui Satan a ajeta qui sort na finance ya Job. Alors yope oza ensorceler na finance na yo. Okosala makasi okozwa te. Biloko no bakanga ngo na modili.
Alors loboko ekotaka, loboko efongola ke pa yango ekanga te, ezaka loboko a Christ. Ndeko sala makasi na lolenge na yo, eloko etambolaka te. Alors maintenant, naza ko invoquer nzambe wana, akota na mosindo, afongola bipai yakanga te, azwa boswi na yo, azongisa na maboko na yo, na pameli bondoki, na pameli blocage, na pameli yango. Sala libéré. Musala nezala libéré. Santé nezala libéré. Boswi na yo ezala libéré. Mukando bakangela porte ezala libéré. Miracle pa na yo sokozo lima. Ezala libéré au nom de Jésus-Christ. Au bénéficier na ngolo azam. O esopa na kiloko na mafuta. Elata yo. Banzele fongwama. Babengo epai wana obetaki porte fungwama kite. Nzambo abimisaki Petro na boloko. Aye epai lo basheni ne kweya. Bikuke fungwama. Ndeko bakobenga epai nyonso. Soki babengi yo te tongo etani kotisa ba document bandela ba démarche luka musala défier wana ténèbres se sentir libre salango par la foi lobana sima mara ba mosali na yo na so tenter ko senga document na so tenter ko luka musala na so tenter likambo boye salango par la foi e kobote lomboba na zo mona poto ezoka okate Jésus au nom de Jésus Seigneur miracle kanga lisoi oyo ba inibaliaka oyo ba inibafongola trou ezanga fond au nom de Jésus et loko ni basopaka pona ko infecter sotoyo ko mema opération au nom de Jésus au causa pote au nom de Jésus maintenant par la foi et kauka et sila et kauka et sila au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus, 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 miracle, yo Zolanda, mon papa miracle, la télévision liba, la télévision liba, la libota na yo, na fina yo. Cette fois-ci, ça l'a connecté. Folio se katana. Obstacle nous se longwa. Masque nous se kwe. Et kanga voina yo. Au nom de Jésus-Christ. Ça l'a libéré. Ça l'a libéré. Ça l'a libéré. Ça l'a libéré. Ça devient na kobala. Kololo de la bande. Kimia. Levez la batte, Christ. Zambo sana makoki. Levez la batte. Yes. Oza miracle. Na batome de nyos. Fongola. Fongola mabala. Fongola libala mwasi oyo. Kolo. Zongisa libala oyo. Au nom de Jésus-Christ. Écoute. Bilembo mabe. Oyo ba pakulo mwana mwasi. Oyo ba telemisa liboso na yo. Zamba eki ko pesa bomoyi. Kita na gloire. Kwisa célibat. Kwisa la foi. Kwisa maroba mabe. Kwisa yango Seigneur. Libérez milimo na batu. Quand tu lingi batu batatu la monene na yo pona mabala. Oyo babalite babala. La kisankembo na yo longola ba limitation. Esa bomo. Yesu aye awana se. Yesu aye ko pesa bomo. Yesu mobikisi. Yesu na mati ko na pouvoir ba totem. Au nom de Jésus-Christ. Fais et zik. Fais et zik. Il faut pas pouvoir. Il y a ma femme et mari de nuit. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nous sommes chassés en haut.
etika nzoto nepela na moto monya kosimba ngote yo lutaka ndoto mabe nakangi axe wana bandoto mabe Jésus. Alléluia. Yesu aye kopesa bomo oye kufa Yesu ali oye kufa Yesu ali pesa bomo alléluia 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 sepela ke pa ezali yo yelema esengo tatola kamone na nzambe miracle na balobene nyonso meme natangi likambo na yo te nabelengi kopepa miracle esopa ne pa ezali yo zamba visite yo zamba longola na molili. Alléluia. Simba mai na yo mafuta na yo. Ye kopesa bomo. Yeshua ye awana se. Connecte yango na onction na yo Seigneur. Impacte yango na nguya na yo. Mafuta oyo, mayo yo, mafuta kozungisa beauté emata pe kakola ba voile. Elongola libabe lisuma. Impacte mayo yo, mafuta na onction na yo. Mikanda oye beba. Bandoki ba binela pesa ngozi. Impacte mai mungo yo. Mungo ezongisa goût. Ya mwana saraki utilité nango. Et jouer rôle. Et pas na ba basila goût. Yes, ozanzam. Transmettre vie. Et pas une se kokwe. Moto et sanctionner œuvre nyoso démoniaque. Zamba naman. Journée Betsaïda. Impacte Seigneur. Et l'eau qu'on y soit dans nos basimbi, ma fouta wane zale ya onction. Et collègue karabisika songolo, et tika bile bobo nzambe na yo. Là qui c'est tous alizam. Moto estomac mela, moto maladie mela. Maïna yo, mela maïna yo, ça va libre. L'onction divine Seigneur. Nzambe osila te oyo sala kilobo ko sala ngo lelo la kisaba twe tuzali nzambe na lisungia bolimo no mosante na beleli moto na ndako oyo moina bebisa au nom de Jésus Christ moto na yo mtozola nangana birono na ndako na yo na tous les quatre coins ya ndako moto likolo na mbeto na yo o satana binela au nom de Jésus Christ. Feu et Bella. Kimia. Pesa bomo et pas une abatte. L'accès tous à l'inzambe. Namakasi na bisote. Mais na lisungia molimo no santo. Kolo. Médés à litango. Sala au-delà au to senge pa ina yo. Bato babika. Babalite babala, babeli babika, bakanga mi bakangolama, banoto mabetika mituna bato, baliansa butwe katana, batu ba récupérer biloko ba perda, mabala visante, au nom de Jésus-Christ, misole zonga, batu bazwa misala, bazwa mikanda, babembuka, bakende liboso na ba domaine nyoso. Alléluia. Kolobola moneza la seko na bomo inabate. La kisa gloire na we mokonzi. Et pas ina mamo ya suki azotangisa bisoli na ye. Et pas ina papa oyo kolo atiela ko yo motema zomo na clarté. Kase lekolo mokonzi olobaki likama na likameza na termo nango. Moni sabango clair. Soit contrôle la nyoso na maboko na yo. Kolo bama bot pe banda ku nyoso kolanda biso kimia ko banda tango oyo. Bomo ina bango ebika ngolu. Jali papa solo na ko bangate Zambeye azali papa solo Jésus pas
balista molili et puis nous baso kendira kufa au nom de Jésus-Christ libère bango yes kwisa madame renverser vos sacs libère bango Seigneur bende bango na mabulu babika ngolo mokonzi okokufa te okotatola monene na nzambe Amen. na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Merci Jésus. Nzambe obandaki na biso posuki na biso na kombo na Yesu. Paralysie. Tala biteni na mama oyo ya papa ya nzoto lema au nom de Jésus-Christ. Elenda. Komisa yango makasi na nguya na yo Kristo. Au nom de Jésus-Christ. Réanimer. Restaurer Seigneur. Va vivre la régénération. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Ma porte ne se s'arrête qu'au limbakangango. Mwini ya kufungula lisusu te. Bato bakufa ka mikolo na mikolo. Nakangi mipepa kufa. Au nom de Jésus-Christ. Kolo oyo bakufi koki. Bato na liboto oyo bakokufa kate. Lekela bango liboso Seigneur. Lobela bango na molili. Kate tumbu na bango mokonzi. Visitez ma bota na bato. Kudele ya utosengi. Bambo la presse zo couvrir biso. Kolo bandeko mibali oyo. Babika ngolo na yo. Na ba domaine nyo sa vie. Bazana posa stabilité na vie na bango. Kolo alors pesa bango stabilité. La kisa bango etoza na bomoyi. Obenga basali oyo yoka ka mingongo na bango pe maloba na bango. Kolo installer bango pe établir bango na mabele. Alléluia. Na kombo na Yesu. Neto lobi. Amen. Kubiti maboko. Prince. Voilà. Exactement. La kansa. Nzamba pambo na biso. Rendez-vous na biso mercredi. Jeudi. Ok. Voilà, chers amis internautes, vraiment merci Nabino Nyosotu Ozalaki connecté, merci Nabino Nyosotu Oyo Bolandaki programme Oyo. Rendez-vous Eza Lisusu pour jeudi prochain. Préparez déjà, papa va préparer nini est-ce que mafuta na oui mais mafuta na yo mai na yo continuer et surtout jeudi prochain tozo bondela pona makambo etambola kate na vie pona ba difficulté parce que mingi bazo senga ba sujet de prière te sujet de prière c'est pas ina yo le to bito bondela yo accompagner on akokila ndeko elo musulte foi no kaka disposer cœur na yo to kota na mouvement prière oyo jeudi papa ki to ko matangomba donc presque ko matangomba kuna ba confiner te to kende nzela okoma pour okuta biso to mona ndenge to kosambela bataki sasa oza maladi ko landa biso te oza maladi ko landa te pour to ko travailler makasi meme lamba malili na yo meme loka kolia bana le bon to yo ka peto to sa to kabola be équipe tandi za monene to ke sala musala to ke sambela tinda sujet de prière semaine osuka semaine prochaine to ko ba sujet de prière abatuté tinda ba sujet de prière to kabola ona ba na kanzo ko zala o mona ndenge ni to ko yeba ko sala pe to ko bondela pona bato. Voilà, merci beaucoup. Je crois que Bissonio surtout te comprendre. Donc, Oyo Ezali, Likambo et Tungi Sakayo, comment yango na papier, si j'ai Oyo Moniba Bonde la Natina Nayo, Okomi yango sali texto nango, sali texto nango, Okomi na kombo nayo pour permettre tant bazo koma yango bazo bondela na ba précision ya ba kombo na ba sujet de prière na bino ndenge papa lobi ba kabola na ba groupe. Merci beaucoup Nabino Nyoso tout Bolanda Kibiso, je crois programme ezalaki vraiment moulaï to comprendre Nyoso boyoki témoignage boyoki 18 ans ya kobondela ensemble na papa et programme oyo ko continuer toujours awa na biso na ESP Media pe na les bons bergers TV. Donc ceux qui awa ozwaki yango ozu programme na retard kota na les bons bergers TV kuna pe okozwa intégralité ya programme oyo boyebi direct que ezalaka tam suna ba caprice nango connexion nini boyi ko sala moi boye mais na kati ya
Les Bons Bergers TV, tu reçois intégralité nango. Merci Nabaenio surtout Bosunga Kibiso na côté technique. Merci Nabino Shekina et Bandekonio surtout. Merci pe na papa Sami, le prophète Sami au Pesa Kibiso Tanayo et merci Nabaenio surtout Balandaki. Merci Nabandekonio surtout Tozalia wa maman Honorine, ba pasteur surtout maman Vini et tokutani très prochainement na ba numéro mususu to lobindenge to lobana suka émission na biso ensemble na bino. Glory be to God. Gloire et zonga pa ya Nzambe.